Pourquoi pas ohésitaki ata kobenga nga chaîne to nayebi tika na telefone na yo yo monene osaso bavanti telemasoba ngana loba nosekisa ngai okomema mama bolola basoba boye neni loba nosaka na yo en fait yo karine bato tu bakomi nabengisaki motu te na feti na nga awa mpo nini koyokisa bato soni ntina niveau ya boye me batrike yo batrike yo estce oyebaki batrike yo kosekisanga sikoyo omoni par rapport ba video soki balekecu bakende soki wapi yango wana baswanaki naomona toyo ya yo se su makelele taka kaka esa bien te po yo ebimaki okenda oluka nini comprendre Po nayebi te po nga nakoya na nga na leketchou asi watol ata jael donc omoni biso toza na biso na problème te ka nde tolobaki toye na ba cameraman toye na ba nini mwa ba interview tosali makelele loyenge esili Sikoyo soki nde esali ke ebimisi koswana esa bien te eh, biloko wana nde nga na permettre yango te kende sala emission kuna loba awa eza fete ya mambo ba mission te eka to eza fete eza makambo ya moto moto aya te ke o non moto kingani alobaki na ngai kingani alobaki na ngai te te wana koya ona fete na ngai te tozala toya biso ça va ok sans polémique na biso mibali sans polémique baloka nini ozalaki ndoki conscient oyo oyebaka te oh, en fait zela zela na bien omiyebaka oyo oza to il faut ne bato balobaka na yo ke karine oza boye oza boye kata na bapelo ya ozipolo matako bafanti nobenga tala bokinga linzaka kanga na mbanga na ozipolo mbata boye nabi boye semaine oyo biso to tozela ti faut héritier étoile de la musique musique esali nini ebeta yo est ce que etali ngai te nabi yokanga est ce que oyebi ke ngai na olala te mpo na yo nde tozolokota papie elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kata L'air est venu, il est déjà là où Dieu cherche le vrai adorateur, ceux qui peuvent l'adorer en esprit et en vérité. Mama, bien-aimée dans les seigneurs, Nakotika Yote Eye, l'album Nakotika Yote de notre frère Amissine Ibrahim Delphin et son groupe Lumière des Nations, Mama e totikala kaka boye mpo tobinela Nzambe na nzembo kitoko lokola nakotika yo te. Kokangama na Nzambe eza likambo ya ngolu. Avec les chansons Telema atelemi lisusu mpo na kobundela bayo ya ye. Encore fongola ya bomoi, fongola ya bomoi, la clé, likambo ya fongola. Ngolu, tout est grâce, la chanson toute autorité, mama e esili nanu te, tolobela yango na ndenge mosusu to mpe na langue mosusu, nyosha. Tobakisa loyembo lokola 365 fois. Et enfin, glory be to our God. Ma wana nde banzembo epesameli biso mpo totikala kaka awa mpe tobinela Nzambe. Likolo eza kaka ya kofungwama mpo na bayo ya ye. Oh my God. Oh, bovota ye. Wana nani? Bovota ye. Oui. Oh, na nde liboki olingi makasi. Oh, problème nini? Kata na chumbi. Kata na chumbi. Oh, na nde nini yango? Eh, nga na nga star, air moko pe boye. Kata na chumbi. Ah, tonton JB. Nabi kata na chumbi. Oh, nini yango ina bakanda. We! Ah! Kata na chumbi. Kata na chumbi. Oh, nini yango? Ala sona bafani na nga tonton Juve kokati te. Yaya e tonton Juvenal awa e. Tonton Juvenal ayo swanisa nga. Non sexo te. Tonton basengi tonton Juve basengi. Ya. Mama on rappelle yo kata na yo ziplo mbata ko bafanti. Te te comme to sikaka na yo ziplo mbata. Zela. Na bino na yo ziplo mbata na yo saka masolo John oya a to bagari. Nasomaka masolo na bikata no apele no wana. Mama, tosolaka nsima na comprendre tonton Juvenal te. Oh. Yaro. Nini yango tonton Juvenal? Yaro. Ah! Okomi na wande. Pusana boye te. Non, c'est que te Karine. Na bi pusana boye, pusana boye, pusana boye. Pusana boye. Nini? Oyo. Oh, kweti. Ye Gisèle Zinda mtelenga kweti. Nyonso kesungela ngai. Karine, sans polémique, na biso mibale, sans polémique. Baloka nini? Ozalaki ndoki conscient oyo oyebaka te. Oh, tasa esuni ton Juvenal. Oh. En fait, zela zela no na bien. Omiyebaka oyo oza to il faut ne bato balobaka na yo ke Karine oza boye oza boye. Semaine oyo bato tu baza concentré semaine oyo ke non la puluka par rapport ya concert ezala réussite nga kata na bapelo ya ozipolo mbatako bafanti nobenga tala bokinga linzaka kanga na mbanga na ozipolo mbata nabi boye semaine oyo biso to tozela ti frère héritier étoile de la musique musique esali nini ebeta yo est ce que etali ngai te nabi yokanga est ce que oyebi ke ngai na olola te mpo na yo bafani na yo bato tu nakobimisa tshombo awa omona nde nga naosala bainsomnie naolola te mais comment okozala ebwele ntina niveau ya suka boye ozwa actualité ya héritier na ya yo olongola yango opartage succès motu nde esalaka bien te. Ebongo wana babétise na biso nde elongola Olympia. Olympia eza actualité, bamise babetaka esu na poto te wata obeta donc na Luanda obi Juve tala kutu video mutu boye tala ndeko akufi nasali video ozonga Kinshasa ntango ozongi Kinshasa bokutanaki na ye boye banda yo uta Angola bokutana boye banda yo uta Angola appel à suka oyo bino bosowana ye ezalaka quand. Mais comment quelqu'un qui peut t'appeler automatiquement comme ça, bon, fioto, fioto, et ben, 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 et ben, ben, et vous venez automatiquement au yena feti. Karine, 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 babengi yo, ozo mema makwa likayabu, je ne sais pas, tu étais accompagné avec qui, ozo que, pourquoi pas, o hésiter qu'à ta kobenganga. Chaîne tout, na bitika na téléphone, ayo, papa, papa. Yo mon est dans ce soir, Fanti. Soba. Non, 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 c'est que ça m'aille. Oh, mais là, on remet ma maman, bon, là, on va se voir, ouais, non, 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 ça va, non. Oh, désolé, je vais En fait, yo, Karine, bah, tout va comme, na ben, ça qui m'a tout la fête, c'est na awa. Pour les collègues, ça va tout sonner, tu sais, niveau ya boye. Mais va triquer, yo. Toto, je vais obéir, tu n'as pas de temps. Est-ce que va triquer, yo? Est-ce que va triquer, yo? Conseil, ça va, t'as pas maîtresse. Nalobi, hein? Mwana mwasi wana atrike yo. Atrike yo. Bilo ya mikie. Yo mati ba moto moni pasi d'état en direct pour luka succès. Nzambe azui mawa après son succès, tu es en train de gérer l'internet sans distinction aucune. Et puis quelqu'un qui t'appelle, bon, mutema mawa na kende fête ya anniversaire ya kamana nanga. Au moins nga trike yo. La tonton Juvenal na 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 téléphone na yo na biso. Akoki ko trike nga te nga na za maîtresse. Yo kapenga toto je vais tando betinga mbata na okapasi. Non beto su non beto su non beto su bien. Oh nyoso nga po sentia za te. Sa sentia za ki tonton Juvenal okotela na chambre obeta ngambo. E bo amoni nga nani muto wa cheki sauce wana. Mais kosa kisama tu na maka. Oli oli ko kisi batu tout so. Eh tonton Juvenal na oksi batu soni te batu bayebi te vanda kasi. Vanda na no ekwete Gisèle Zinda ezala vanda na yo kisi tonton Juvenal. Osalinga fo pasi osalinga fo osalinga mpe na fo nayebi te na bato nongo oyo ozala so ozalaka mpe na baconseiller soki ozalaka na baconseiller te tonton Juvenal zela omoi mambo oloba oloba no mabe te sikotunanga nini mpona oyokiso Na baaudio oyo oyoki na, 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 na site epa Tracy Pro wana kutu eyaka moko naa nango ebele, comprend? Naoyokisa nga, abenga nga. Oh, depuis ere naa na Angola, ere ndeko na akufi, oh, tosololaka te. Abenga nga, akomela nga meme na bamessage. Ere abengi nga, ye moko alobi na nga oyo wana oyoki eza ya appel ya liboso. Lobi, le même jour afete, abenga deux fois. Nyonso naa nango oyoka te. Na maloba nazobanga Karine koenregistre nga te, koenregistre nga te, koenregistre nga te. Oboyi, oyebi ke likambo oyo bokosa te. Obanga enregistrement pourquoi? Mpo neti nga nde naswana bato naka hypocrite te, na clean, non, banga te. Ayebisi nga bila baronne place nasalaka epa Motiopi, soki ayebi ke nga asola na yo, aobenga na nga, olongola mosala. Nga kuna deya nabimisa face na solo yango te. Yango mwana ti tosalaka baémission, kofinga oko nini elo te, ocomprendre? Na minute okombo eza ya kolala, naolobama te, naoyokana te, naolobama te, nazoyokana te. Donc le seule façon okoki olamusanga eza komona présence nango na anniversaire na nga. Nayebi na mambo anniversaire nini o nga nayebi na jour abotama ete. Mais ere moto abengi nga quand même, andeko na nga, asœur na nga, a reconnaître que Karine, bato nyonso bakoki koya, mais présence na yo nde. Ndeko na yo, ndeko na yo. Mais ntango oyobaki ndeko na yo, sœur na yo, yebisa ngai ya une fois yo ofanda na ye obe bokabola mpe mpo bake ndeko na nga, yo outi Angola, botikala bozala bami te, bowolela mbika te. Quelqu'un qui t'appelle comme ça. Nga na biso na bapreuve eza appele nga comme ça te. Naza mwa moke te, tonton Juvenal, na mwa moke te. Yo ozoloba mambo avanda mpo nga mona boyala nga barendez-vous ndenge abengai nga na feti. So nakende afeti te, est ce que bino bolingi boyeba mpe kabengai nga? Donc il faut raisonner combien de fois barendez-vous to mosusu oyo na respecta te. Mais wana eza na oki okosa te. Nga mona ndimaki so parce que moto alobi na nga vérité, Karine na ya olala. Ebo babijoux sikoyo nyonso so bakataki yo na babilo ya bato te oyo ekende te, oyo par rapport à fait. Soki nga baokatanga nde omene kende na mpe bilo ya matoi. Nalati ye nde chaine te mpo nalati ye veste na mayosanga na baaudio ti okoexplike makambo ebele ebele wana. Bilo ya matoi boyoka esinga basimbenga o mambo wana eleka na ye. Toyokana ye bongo, toyokanaki eleka bongo. Na nani boyokanaki babétise? Osala na audio, osala na audio, ozabola opamba ero. Toyokanaki, t'inquiète pas. Zela oyo, il faut micro. Mwana, pesanga micro, pesanga micro. Oyokala bien. Ona Nicolas azalaki. Pesanga micro. Papa Juvenal, Nicolas azalaki. Eboya abundi te. Abunda te, namoni yanga abeta mwana. Tiana micro, apesanga kandako. Kasongo oyo abandali zela na tata ongande trop d'audio baappel téléphone, hein. Ah, mpo nini tata Juvenal boso senti abengi? Nako explike nini? Soki fianti abengi, soki fianti abengi, naoloba na yo, tia moni vibration mpo eya koambrie yo awa. Makambo nga naoloba na yo, donc bino bomemama na bino kaka boye, kokuta mpe na mutu bwasalo mpe fo omemami parce que kaka fioto alobaki no, il faut nakende nga na représente mpo alali kaba oboma yo bongo, omoni okufa kwa likaya. Tata Juvenal, omoni moto abatela biso eya Nzambe. Na nde Nzambe apesanga succès mpo amona motema na nga. Oh, mambo mosusu eza na Nzambe moko aopermettre ekoma, mpo Nzambe ayebi motema na nga ke ye akoki osabwe te. Yango wana azala na succès, avanda wana, azala na ngwende oyo kutu na oyoki so mpo ya liboso oyokaki yo ndenge internet oyo na oyoki so sikoyo ya mibale kutu oyo ya lobi, po tellement nayebisaki eke nazo enregistre te. Nga mpe na ndo asala kaka. Tumba. Boni? Bien yaya. Bongo kaka. Zia na bandela, zia nalongola kaka réseau ka nde olobi. Mais eh, zia nazwa telefone mosusu mpo sentia oki obenga to Juvenal. Pardon, oh yo na bakanda no makasi yango. Eh, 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 eh. Yo oleki na boss Junior Mawete na kanda. Tonton Juvenal, ye pa biso amona ngai, nga papola nga mbata. Yo papoli nga, obuki nga na linzaka, eza sens sikoyo neti oso esenti ayeba ye te ke oavie na nga. Est ce que ocomprendre na posa baexplication no te, na posa? Ok, tiakasi nayokisa. Tumba. Boni? Bien yaya. Na bien. Bongo kaka. Bongo sikoyo omoni par rapport a bavideo soki baleketu bakende soki wapi, yango wana baswanaki. Naomona. Toyo ya yo se su makelele ta kaka esa bien te po yo ebimaki okenda oluka nini ocomprendre ko nayebi te po nga oya na nga na Leketchou, Afi, Wadol ata Jael donc omoni biso toza na biso na problème te ka nde tolobaki toye na ba cameraman toye na ba nini mwa ba interview tosali makelele loyenge esili. Sikoyo soki nde esali ke ebimisi koswana esa bien te Eh, surtout. biloko wana nde nga nao permettre yango te ba genie wana. Ka nde eloko Wana nga nde sikoyo nazo wana sikoyo eviter. wana sikoyo nde wana nde sikoyo nde mabe wana te wana eza na kati ya makambo te. Ouais, po omoni bana no baloba ni la baronne yo mutu obenga ye biso nga pe na ndenge ya musala omoni Kaka nde naosala pe na heritier ebima ke okendaki koluka nini o comprendre donc esa vraiment mabe nde elo na ndo banga na ngai deja na bengo mais tellement na alai na batu po na lingi ata moto ayeba te ata bana na oya na bango bango pe baoyeba te na okumba bango kaka toke feti tokomi kuna kaka basutuke tovanda tovandi mbala moko bongo. Ça va. Eza bongo nde makambo ya bitumba wana na makambo ya koswana wana c'est trop puissant. Nga alingi ba vie wana te. Ok, o règlement de compte moto alobaki na nga boye tokutani te biloko wana okutana na ezala baplateau na bino kuna. Biloko wana biloko wana epa na ngai te. Biloko wana vraiment epa na ngai te parce que soki ba règlement de compte eza c'est que ngai nde moto il faut na régler ba compte na bato. Donc so ngai mokolo feti na ngai na régler compte na bato te, nalingi ba jeu wana te epa na nga. Wana nde wana nde wana mpenza na kosepela te te eh. Ba jeu wana te na na kati ya ba groupe wana te o o équipe nationale o le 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 nini oyo o le Kardashian na na kati te. Te Donc biso ba biloko toya wana biso. eh, biloko wana basalela nga yango te. Basalela nga yango te bisa bango vraiment sérieux boni ba makambo na bango baza nango na bato bango Te basaka bango semblant. kutu eh, bango pe te eh, nga moko nazala na bango ya bato te. Nga nde na ndo tala nde ya ba cote na bango kuna bango ba oyo nga kutu problème Yo ya oza na règlement de compte mo rendre na mutu te so oza règlement de compte rendre na mutu eza Oh, règlement eza eza camera na micro okende sala émission kuna loba awa eza fete ya mambo ba mission te. Eka soki eza fete eza makambo ya moto moto aya te ke oh non moto kingani alobaki na ngai kingani alobaki na ngai te te wana boya wana fete na ngai te tozala toya biso. Ça va. Ça va, ok. Oyo ya mibale tantôt je venais ce ce qu'on a susu ya misato ya oyo kuta va benga ngai ya misato lobi ya kuna lakisa message hein message kutu tellement nakomaki nakuta ba appel manqué na ye car namoni ba appel manqué nakomeli ye po toyokana ye deya ke non lobi lokola eza jour J tobengana mingi te hein, de peur que akoki ozala mpe na bato na ye numero na ngai ebimi esone esala mabe yango namoni appel manqué omoni okoki otala na heure 21h15 wana towana na ndako tolonga na biboni kuna toza déjà ou na 21h na baaudio na donc mpona koloba ke tonton juvenal o tonton juvenal na nde nayoki soki olingi opesa ngai suna yaka boye yaka boye ah tonton juvenal ah te me na mpe mokolo te ah Je suis fier de toi, ok olimbisa nga hein? Sikoyo baquestion na nga eza boye si arrive ke baaudio oyo ezalaki te olingi osala nde osi baaudio ezalaki te ndenge nakita ntina kende mpo nayebi ebo baaudio kati naki nayoka na telefone nasimba telefone na maboko nayebi comme mpe ete parce que so ozo raisonner positif il faut tiaka mpe négatif nayebi ke soki tokei eleki nango calme c'est bon mais soki mpe eleki calme te ke telefone ebungi nazwaki déjà baaudio natindeli deya camarade na nimia na whatsapp natindelaki yango déjà parsec ya mokonzi rodrigue antouf natindelaki yango deya natindeli onze natindeli mpe nolitam au cas où en fait naboya na nga mpo obenga bino mpo mpo na nga natalaki que r na ngai nabenga bino natali tonton juvenil taka nde osilike nga a sikoyo namemo place moko okoti ta olingi osangana na siko ntango yo okomi parce que nga namoni kaka place ya bagateau tout consort non biso mpe tokomi tokomi heure ya bagateau mais tellement toyokanaki bongo ke soki tokomi tosala semblant ye alobaki ke ngai ye alobaki nanga par rapport ya mutiopi mpo ye obanga mutiopi asalaka na mutiopi ayebisi nga par rapport ya leader na mutiopi soki ayebi ke nasolaka na mabe yo aseur na nga. Nakoloba no vérité. Po ye alingaka azala na nga mpo alobaka déjà ke o oh, makambo eza te tonton Jimmy. Ke soki moto asalisa réunion agangela ba bacamarade wana mosusu ke mpo kaka Karine asali équipe nationale yango bino mpe bolandi ye bino nde bato bofulaka ye yango wana Karine aleki bino nyonso na esprit ngai nazalaka Karine anga masa na ngai nayebi esprit ya mwana wana tala ndenge azomema bino lokola basoso ayebisa sikoyo ye lokola ye oza no na baekiri te yo nde fo ozalaka na nga nde ebebisi nga bimoi lokola deja atya nga nazala na ye nga asola no na kuvia ya nga no toyemba te vi na biso yango oyo nga naa na balifanto likolo na ye olala base eza te présence na yo deya na anniversaire nanga ecree base koloba na motu te tata juvenal naloba ye na motu te ya motu te omoni nde nakende meme na baleketio bayeba ye te nga siko omoni en fait eloko elekeli ya nga nini parce que mama nyonso elekani ye toyokana ye bongo ayebisa nga mpe ke r yo oya nga na obanda okamwa na osaka ke oyo olukani mpo nabatela mosala kokamwa yango ti ntango yo oye ozopresente ye fait ozofélicité ba joyeux anniversaire ti ndenge oloba mpe katelanga gâteau bakobude wana mpe boyokanaki nyonso toyokanaki tonton juvenal toyokana mpe deya nayebisaki ke biso soki toye tolia te tomela te ye moko mpe ayebisinga bila bakona ata bolia te bomela te yo ifo senga te eloko mpo namoni bana baopesa ye babizu bana bazobude nga kutu nde pesa kaka naopesisa bango na makasi kodomine kaka nde babushe babeyi biso tokodomine na kidomination kaka te nani pesa bizi mpe wadol kuta dongola yango na mami bachroniqueur nini okoyo okute wana na bachroniqueur namona ata bilongi ngai nani naye bakamera nyonso epa na ngai na batelefone onzeli nde kolo feti ya yo siko place nini oyo ovandi na moment nini na circonstance nini biso tokomi hmm. tokuti ye liboso kuna na gato parce que na suka dj tona kutala ndenge dj abiki ah la baronne eh okoti naobelela la présence de Karine Mokonzi Karine Mokonzi ye moko nano aya asilikeli ye ah yo yebi te kenga mpe babengaka la baronne Karine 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 dj aye obika na ndenge atole olongoli mwa eloko ke ah ye nazwi baproblème mpono wana aire tokoti dj akubisi nga nayebisi mpe kate nanga gato aire ye mpe azobake oyo osala nini surprise ya boye tellement toyokanaki songa asepelaki omona place wana namonaka peti nanga bo maiken oyo bana mikili baolela ke en fait bon euh, kimbokoso veut dire na bulu kaka ke ya kodimine place nga nasepelaki te yango wana oyebi succès ya pasi est-ce que oyebi ke succès ya pasi nakomeli mocopi natindeli mpe na whatsapp nayebisi ye yo ochange baattaché de presse oyiba olingi ozwa produit na nyonso otindeli ye oh, na 3 heures du matin natindelaki mpe nayebisi nga omoni nga so oleki epa na baron te oyebana te ochange yo osa boye e 3 heures deya nabwakelaki nga naye toblokana te na whatsapp donc naka nga mpe nalanga moto amanque affaire siko place nini yo oya kosentir ke bakike yo te place sikoyo tellement nga na aire tosoli na telefone tonton juvenal eloko nde tozala na oyebisi nga karine tozosala eloko nicolas ayeba te tracy ko ayeba te glodi ayeba te donc ça makambo oyebisi nga mais tracy bazalaki yo nie na fete sao namoni bafoto apubliaki te tracy akendaki kuta vanga eh, batracy bakendaki avanga balongwe mpo ngai na ye toyokana ye position position oye kuta apesi nga position ayebisi nga na baron ozowumela balotre la kutema bakimi bayebi mpe te ke yo oya te bakimi feti enge ekoma na suka obiso toye feti na suka te ebojiba matala podium nzela mona bamisene c'est ça toyebi na suka ba mpo nga problème engei nini tonton jule ngai eloko nakomisaka nzambe eloko asengai nga nafula ye nayebisaki mpe ke na ofuli yango esalami abaki makelele ezonga nkombo etangama dieu merci tokita tomata esala boye esala boye na prometaki nayebisaki eke nakoya na bango nozokosanga nayebisi nga noya noyelo balekecu noyelo bafi peti nanga kofula mpe yango mabe te mais kofula moto aleka na micro alobaki non en fait fete eza yanga juvenal omoni siko kote wana nde kote na comprenaki ke tricage ekoti mpona makambo te toyokana ye wana toyokana ye te hmm. yo vi nanga te toyokana ye makambo te omoni makambo te eleki ke na osengaka to yo mpe budaka hmm. nyonso toyokani mpo yebisanga biso na bude te par rapport à boulot hmm. moto acréela nga mwa visa ya soki turquie soki dubai boye ye moto acréa donc boulot nga mpe natali ke nabi eh, nakobi ezalaki na boulot kaka ke non tour eiffel champs élysées ah. Paris. Bato bakufa na tension. Eh Nzambe na nga petit. Yes comme t'as créé là ye. Abi yaya et puis ya moto aloba nanga vérité olelanga na otalaki moto ana bana et puis moninga nanga mwasi omoni na caméra ye moko abi nanga kari nga nao towelani elo te nga nao toswana te na ape moto liboso taboyaka o bajournaliste tout baboyaka mpo yo makambo omoni yo deya moto areconnaître bongo tonton juve na motu donc ye mpe mwana talaki amoninga nanga mwasi ere osola nanga mpe na coulisse abila baron tovivaka na nguna nde tobudaka o imagine ke tobudu ete na mingi tobudema yango omonike mpona la question ke yo makambo soki oye feti eyinda ekoyinda na bainternet ekoyinda ekomata ekokita sikiseka ya ofele boye ni mbongo ni kashe bapesi te moninga asengi moninga me moninga to moninga wana baloba na micro ke feti na ngai boye na boye nga naza star tunanga nini omoi ti yanda oloba ye ayebani mpe te ke ndenge abengaka nga enregistraka ye po zia na option ya liboso mpo wana yo oyoki ya mibale mpo ya liboso oyoka ye moko olela ke naolinga naloba me naobanga yo yo mabe na yo yo mabe na yo oenregistraka nde mabe na yo nga mpe naesenga nga mpe siko mpona fungola ye nabeti de yanga bike eh, no yana bango badola so na bango badola ozongisa mpona na mpiaka ere ye mpe kaka bike ere kaka nabeti ebongo ye mpe amoni ke nafungwami akomprendre yeke la bakonte so abeti boye akoenregistre te nzoso yo ozoyede mpo ye nde afungwama eh, azala ouvert maîtresse kindoki yoka ya liboso tonton jive oyoka ye moka ndaolela koenregistre te siko natala de ya moto aolela boye yango Allô Allô Bien, non, yoko musika boye. Naza nde musika en fait. Ah, oloti nga? Naloti yo. Na bwako enregistre eza te. Te, ah, c'est la famille. Ok, osali boye. Mm. Euh, naboya kaka oloba boye peut-être oko enregistre te ah yaya wana ezala makambo tocreaka babase banie bo koenregistre ntina makambo normal naosa yango te mpo ndimake naosa yango te okoki otuna ata nini ya naosa yango te so olobi nanga kela baron enregistre obwaka na sali mais so olobi nanga te naosa pwani ok osa bon oza na wani na na ville ok Anniversaire na nga eza lobi. Ah. Lobi le 11 juillet, anniversaire na nga eza na na beach, na Palme Beach. À partir ya 18h30, tu comprends? Ah. Oyoka nde sifaka moto asignalaki yo te, moto ayebisaki yo te, eloko te, mais anniversaire ya la baronne na biso, désolé. Comprendre nde eza? Si, si, mais obengi ba cameraman. Oui, oh, bengo cameraman, non. Il faut que kaka. Ok. Donc, ya te o non toni te nga no mabosoni eza te. Te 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 te. Mais na cadre kaka ya te. Etya makelele. Makelele. Te no aya pe ake na ye na nko. Aya na ye na nko. Na nko yo sala moni. Na ye na nko na na posa invitation te. Na donc nga na ye na ye na nko mpo toa bandoi toa na nkombo moko ora baron to te ok donc na ye feti na biso voilà voilà c'est ça ebanda heure nini 18h30 nga na okoma ba 20h ça va ozala mpe na bato na yo ya na problème te ata 4 5 6 ça dépend te na oya na bana te problème te na oyaka na bana internet ça va c'est bon donc bango bakota makambo na biso te bayebi yango te te eh, nga se deya nalobi baoyoka t'inquiète moto akuta aza te nga mona ozala na bainterview esama nga mona koexplike na ye sans invitation na ye na nko na ye na nko ah oui bongo nde nga mpenza na ye na nko na ye mpenza nde na nko tosuka bandoyi omoni oyo ya de naa na mosusu omoni oyo mpo nde eza boye en fait nga mo esanga mpasi nde nabimisi ba audio mpo ya nini mpo toyokanaki eh? ti kota suka nabomba mpo ngai na ndima ye na ngai na ndima ye na ngai oh, na ndimi na ngai nabomba na ngai mpo tonton jive omoni ata nda nzambe nde apermetaka nazala na succès nzambe atalaka na motema na ngai nayebi nde basala moto mabe te nayebi nde bakanisela obiski eloni na comprendre epa na yo eloni na comprendre epa na yo karine oza mwasi moko bapolémique oyo tout esalamaka na internet Bon, eza ba polémique loyale, mais ozalaka nango te que tu gardes ça au fond de toi ekoma lokola ya haine. Mais à travers ça, parce que oyo eza koboma mutu, bamakambo oyo esalami eza koboma. Omoi nde okotinga na bamaquillage nalali nalamuka 7 heures, baavocat nanga, maître Didier Mokonzi, grand frère nanga, basilika, bakende makambo na justice. Nayebisi bango te, bokoki okende makambo na justice te, parce que amoto asengaki nga et puis nandimaki, tonton Gilve. Tu ne penses pas que akokaki mpe kozala influencé peut-être par bato misusu bazalaki wana, baindividu? Tonton Juvenal, koza influencé ya problème te. Nga nayebi nga problème na ngai, yo yebi nga na nkwa mondeli na honnête. Tosoleli na tonton Juvenal oai, toyokani ere nga na bando osola na yo budaka mare. Oui, la baronne ti azobude baleke cuku bokama ila baronne, yo oloba na motu nafina bana. Nga mona motema esuki, nayebi soki no mutu no. Omoi mama nyonso elekana ete anjuve toyokana ye, tunanga siko oyo toyokana ye te, oyo elekele nga, oyo siko mpenza toyokana ye te. Mpoka moko kuna nayokaki yo te, namoni yo te, mpo otala omonaki r déjà banani oyo baonani, banani rda, banani bandeko na ye baotya deya, bandeko na ye baotya deya makelele. Ye moko omoni maîtrise na bota ete natelemi ere, natelemi totalana na ye, so atalinga afingaka liso ere nao nakoti kutu na ye nao na gateau lipa naliata lipa pamba banda. Tu es vraiment aimé, hein? Bato balinga yo trop, bachoisi matata bato. Yo ta kote bana balala ye, tonton Gilles. Yo mpe Bamona balonga basiti balala songa mpe nayaki na nalala waya ka awa. Na chance oyolala na bango, yo Ah. kokolala na bango. Ah! Oyo mpe eza bien kwete nde omoni yango boye. Ebono nalala yawa lekecho nalala yawa. Telekecho alalaki ya telekecho akendaki ye batia mpe alipa nzala. Oyebi ke mapa kin mako nakende osomba o mosika kote okin marka. Nga mona ngai nakanga na place no nyonso no nga. Kin marka mosika mpo na lipa ko ezwaka toka. Ah Karine, nga ngai na ngai na na pasola nde mpena nde mutu soki mpena makambo ya baaudio ezalaki te, donc ezala trop de victimes et de morts sérieux. Na ngai na banda na yo mona baji omoni mpo osomba kano mpena pa baguchi boye, oyo osala bambri succès eza pasi, ozoyeba te. Papa, tonton je bamapapa na na baroba baguchi naza mabe. Nga mona nakangi bango na bamporio nanu ozo comprendre niveau bafere te. Adidas atandami kaka. Bamporio yango nazokanga na bato. Adidas nde motema. Siko boye, siko ngai naya naya kobunda mpona mutu moko boye Michael tinaka fo timbaka, okokende mikili otimba bato ebele bacomplexe, omona Tour Eiffel na bulu kaka ya norme, keba ana Hong Kong ya chaîne toke papa fo timbaka. Toke to na ya tika.